bandeko fantastique info TV ngai mama Virginie naye pona koyebisa bino oyo ekomeli ngai nazali victime ya escroquerie ya ndeko moko congolais kombo na ye ami bengaka professeur Louwa Mokazi Antoko Jacob avandaka na Georgie na Atlanta na États-Unis après lelo yo avandaka na Toronto na Canada alobi azali représentant ya centre Luzolo ezali na Kimpese ezali na Matadi ezali na Menkao na Luozi na Kasangulu pe na Mbujimayi alors azali koloba ke affaire louaka ba terre pona location affaire pona hectare pona kosala bilanga pe pona bambisi pe pona porcherie alors nga na bengaka ye tosololi aye koyebisa nga ke azali na possibilité ya kofaire loue ngai ba terre 1 hectare pona 1 an asaleli ngai contrat ya 1 an depuis 2021 ti pona 2022 asalelaki ngai contrat pona 1 hectare ya bilanga ya masango mosusu ezalaki pona location pona etat pona kosala kobokola bambisi pona état hectare ya bilanga na tindela kaye par canal ya complice na emoko azana kishasa kombo na ye papa miaumba Maurice na Luozi tantôt azana kishasa na tantôt azali na Songololo na Congo central alors na tindela kaye pona hectare ya bilanga $1,070 ebongo mpona kobokola bambisi $1,760 ntango natindi yango après na ebandeli papa oyo Louwa Mokazi Antoko Jacob azalaki kobenga ngai tozosolola azoyebisa ngai ke projet ezokende malamu 3 mois après ntango asazwi mbongo abengaka lisusu te ekomi soki nazobenga ye azoyamba te aza na complice na ye mosusu oyo bazotravaye na ye asalaka bavideo na YouTube bona compte ya centre Luzolo kombo na ye mama Fatima Koli nasololaka na ye arasuraka ngai ke ezali projet moko sérieux mais après nazomona ke naza victime ya escroquerie po banda bazwa mbongo kobenga ngai ezalaka lisusu te soki nazobenga bango bayambaka lisusu te ye Fatima Koli pe avandaka na Georgie na banza lelo ako kozala azovanda na Toronto alors voilà naye kokebisa bandeko po te bango mpe bandeko na nga congolais bokweya na motambo oyo te papa oyo aza kosala bavideo ti lelo naza komona na kombo ya centre Luzolo lelo azolobaki atekaka baterrain yango na naye koinsiste mingi mpona bandeko na nga bacongolais bokeba bokweya na piège oyo te yango nalingi nakebisa bandeko na nga mpo ezosala mpasi mingi bandeko na biso ntango ya kozwa mbongo azwaki mbongo bien mais lelo ena yango oyo likambo ya malonga ezali te resultat moko ezali te ayambaka su telefone te abengaka nga lisusu te soki nabengi omona kati to ntango mosusu soki nabengi namoni ke azali wana akoyamba te soki nakomeli akoyamba te akotanga te yango nalingaki na partage na bino bandeko na merci.